ya Zézé, Moïse papa ya Zézé. Et la fois, Maison Minankiro. La baronne, y'a tout bima la biso, y'a moi maman yaka. Boy penza. Na regretter Zulu na regretter ma casse. O regretter Zulu bila makalolatio. Papa, attends tu le makala. Bima. Mi balo na za bango yo pousa na te. Na bien ibali, na tu mo pati me ibali. Mutema Zulu abeti libanda pe mo bala beto tambola ko to out. Ok to so la libanda moi mama, yo za fami to kambwa na te. Kabizon ambo. Kabizon ambo. Ngali ngambo ete kabibi. Muno ke wana lala kuna. Lala kuna na ebisio. Sia. Ela makala ala te bila mabe akala. Kabibi so boy na ko ya lisutenya ya boy po nini. Boy na niveau boy po ni kabibi. Botikele temps makasi boy pena o banga tanga pete. Azo ganga na yo pena o bima libanda so kende place okeya na zo loba no bongo. Po ni bona niveau botikele temps boy. Ongonde eza boy Nyoso oyo premièrement non eza no camarade nao. Zule mabeti mabe makasi. Taba bora boy. Deuxièmement na okondani ba parents nanga. Moi ba parents na biso. Mama pesi place akolala. Yo moni nyoso ekomi a. Omwe makambo nyoso to eleki a. Bosa na mo. Soko tiango kana mtu. Olinga suko yo ta bisoti. Na boy. Supporter o eleki. Ngaso ki zule maye no yepsi ko zala a. Moi problème sans absence ça Zulu ndo ya lisusu ate. Poso ki no ya awa. Na mo ne longa kala esa ngabi te yipsa Zulu. Na obenge kana téléphone. To kuta pesa nga bien te po mo loko o loko. Te bien tati aya ko présenter bino bo sepela na ngo pa mte longa bongo. Na bingi loko na ndawo na joga ikufuma makasi. Ena bitu vanda bandawa na yibsa. Moto ayoka kitufuma za mtamunene. Yo moto kauka bo itufuma nini? Ko tu profiter mulunge wana ovimba. Na yabo kwa yo ndio munene. Isi mmeto wa tatai mugu. Mtamunene azalia pale amor. Tazu uzufinga mtu akatana dikuru na sapati yo tala tu yo mugu za dikuru. Na lina lubabu. Udemsanga ya jakana mabe abulu. Hata mtanya pia message ya bien jakana makamufoka na muko tu disitete. Amukulu. Ngaza kana mali ba mabilo kwa bazumisa internet. Otie. Non luka piba nombre vie. Non nombre vie on lui ndenga mdratiro vie. Bete na tika na bisote. Na luka tata za ngamba nena comme ça se malembe akuma magale dana ke bete lisolo. Na bete lisolo. Ba yuzo makamba mwana na ondeni zuleka. Okipakate so bibi tongo kei. Oyo suguri ukote kabino bino kei. Ukote rifo bino kei. Sikana ni hayi so makambo tunu bele. Yango libana ngo ya drete comme le kula match ya Barcelone na Real oni. Solo bano yuzo comprendre ngaka ati. Kadia mbuji. Nazoloba nazoloba ngo malembe mwana mobali nga na lembiye. Na lembiye awa lisute. Ezo changer masulu te. Banje masulu mususuji. Ngele nanye muto inongu mbesije. Ukubeta makambo. Nana chama kelele. Kadia mbuji. Olembiye bonanye. Eti. Nandenge ndio. Akomo débordé yete. Jina ndako lisusu te. Makambo oseli ko mo sepesa ngai te. Ba otokito ya komino ngana lingi yango lisusu te. Akomo cha biso so mal à l'aise. Ndako nanga moko. Ndako nanga. Akoko cho yo mal à l'aise te, yo za mama na ye. Soki akucha ba oya bana ke mal à l'aise c'est dire azana adoro kucha ba mal à l'aise. Pona nyinyi bano yo ba mesana na kubima ndenge ba kukubima. Ji bazalo kola ba mbwa oyo ba kenda kutambola bazalo kenda kulia biloko epa ba voisin. Mais d'ailleurs, bazo mobali, moi na mobali aye. Quand même il faut attendre le bangoer. Attendre le bangoer ngenge ni. Ti. Oboni chinsanso yo ko bebe sila ngaba. Bano na mbushi bayi bazala ki boite. Bayeba ki 17h, bazo ngi ndako po, bayebi ngana kuya. Mais là tellement na zala le sous na mbongo te, zula ka bela ngai moi 10, akabla nga moi 20, yango wana ti bazo laisser aller. Maintenant bazo mwana mobali oyo ko contrôler ba. Kadia mbushi mwana ana azande kona bisote, asafe muluba te. Aze kosoka uti wapi yango yawa na mawangana ndimi. Zula yana ye awa. Ya komo ko choba ba lolo kwa mwana ndako. Na ndeni.
azala muyaka azala mutoba ndundu azala suki mugongo azala mungaleji telema aza kongole ngana yambiye avandawa apesa bano yo education te pongani ngani na lembi ko pesa bana education ngamo mama bana lembi pesa bana education po mutu muso pesa bana education yo dingi baba ndo kutambula ndenge badingi mama biso muso zo to yo kitoto tateza wapi o yo ko fenza bana po eduquer ba zo kabela ngambongo baza ko yo pesa ngamwa 10 mwa 20 bachindele ngamwa credit telefone ye baby babengi bana camarade na bango bachindele ngai bana wana na kuzala na autorité nyingi ngana sombela ka bango kaleso e bon siko zo tindika ya pesa autorité na makamuni iya pesa autorité na makamuni ye moko abimisaka mbongo na biso ya kujao asa kubimisa mbongo ipa ya mwasi na ye zolo c'est-à-dire akozala na autorité donc tozali yango mosusu topetaka ti kaka delta basiko makambo eza nini siko eza misage bapesi ngai nasala nini delta abingi azwikisanga makambo bapale ya mwana na balobi kuna lokola azwikisa bokoko basali ndenge nyonso azobuta te nde bameme na kisasa awa voilà aya na kisasa voilà badukile kisi mpo abuta eloko ngai nalingaki ya mwana ngaabazuwa bazuwa ebelebele mwana te osilota delta age ezokende kasi ye mona bosika lona mamela bazwa mwana bango basalisa ye azuya deja abile msulubi ya kuma ngakuti nasenga ya uvana ende zote avana kuti baba ndikundona yeba kisi kana bi El King pasteur Alf Luka una fille d'ici dikolo mbongo wana ngana zana mbongo tena kuzana autorité ndenge ndeko yozo kutu mama kuna lela nzana ndeko yozo nakufa kaja mbujina kufa nzana koteka pete mutu musako nyiko elanga bana jamais omanyi mona kunyonso yo kumekoloba pona zala klisusu na mbongo te tango nazala na mbongo obanda kuluba te yo ndio kuzawa po autorité silanga yi nakoko simba yo na butu boy ouais nokola nyusu wana po tozo makambo wana te ngaso makambo bana zo makambo wana te ko teke lo ngala mutu te yo za kuluba ya moyi ngana za ko yipso ya butu na ndenge nini na ndenge wana suka na chambre yo ko balanga ngo apa o profiter likambo ngana zo pona mwana no lingo barenga okene makambo itonda nganga na mutema kasi bandaka pona lobaki na ngai te nakuluba ndenge nini nakuyanga simba yo boy okume kulwala na na ndenge nini yo le na loba makambo susu ate tika ngo makambo ndia ya elonga kana zo makambo elonga kala cheka yeji azala ndeko wana aza kopesa bango education te nga bo education wana eleka te ocha bana nga mala lezi te quand même ba changer mwanda ba changer mwanda mboji ba changer na nini nga mona lembi opesa education nga mo bana na bota ki bango yango mo nga mona fanta bana te aka bango bana na ngai e te mutu musaka hotel bana opesa bana nga education te so yo lembi bana opesa education nga opesa bango education education nyinyo za kopesa bango mwana yo blanjeni ça fait 3 jours aza kulola na ndako te wana education nyinyo opesa ki esika zali ngana yebe yango aza wapi ase pa ko connection aza wapi mwana za kutambula na yeka na ndengo wana ata mondengo te aza ya bisiki nga mama la kipa mamu Jeanette kuna mamu Jeanette kama wanya zana na kasavu na keneki kuna kotala ye asa 2 jours siko na kenete na yenda yeko pesa education loko yo zo luka guerre na ndako ko mona guerre kada mjo mona guerre nga mutima ngese pa na ete c'est pas net nanya yebiseke ngai mobali aya nando bon na yebaki ndete na yebaki te so na yebaki zala boy na ko permettre muto ya te o chabana nga ma l'aise nga moza na bana na esengo nyonso na chantier nyonso na zaka na bango le bana ba ko mi ma l'aise le lobe ngani yao tubanza ujande ngai tokolia kanga na boti bana mai ya kuda nanya za kufuta mikolo na boti bana nga na kolala ntsala te mabeso na bota kite lokwa na bota ki ata yefa ke ina ye ometuta ka tono so bota bana ya basi ndeko yango metuta ka poto mona ka bango lokola ba marchandise bagenda kutika baba nzo so boti mwana lia kana sima bana na ye isa ba chiste mo so boti mwana so boti ndizo za pasi mais so boti bana yo o sepena sima bana yo ya unga pe na o sepena sima bana nga so ripele la ke ina ye na mususa ko yakaka merci ndeko ya Khalifa asambela pona delta erreur wala zuta pa mwasi lokola ba parana ye ba yebi mabe mwana bango yango ba bengisi ye kasi yote yango ba makambo ngana hivi chara ngana ngane le zabo nazana kamera na mungu na hitaji wana papa bro na hitaji papa bro azana mwana na ye awa mwana sana yola tuzo mwana wana nana bali na yete tusa nini ngwa yango ba mama so bali mwana ngana hivi neno tai maria jwana ni ngoza na indike eliza la bien turi ya tumeripe bakoko bayene bakotira la lelo ko na bana mino yuzo mona mwasi na fete babali ye mais miswa ka zusela ndete miswa ka baba invité zuwa o mwasi ndenge ko ekelamu bazipe kombe kitoko bapesi ekelamu pona mipende oni kasi njidi elo ko bumi de ngwana ya opo yo bibaka so ko uzaki mukuru mwana muke ubandela
ubandela uza mwasi ya munene nde ukanisa ija matabisi te eza bele bon yo kasi so babandi mokili yo ozala mwasi na ngai bon so babandi mokili ozo mbali na mbali afinga mwasi nde chaque jour batakati bazoka nofinga ngai mpena nzambe so asala erere obandela mokili mobali atyala mwana mokanisa moteketeke bababikindie ngapi nde naza busoki mpe babandi mokili mpenza ona baya mobali na kubala ikula wana mama chance Zwa mungu. Yo, yakana bo. Yo, yakana mama peti, yakana. Kala mwindu lukola pine, ndire mwana kwado. Yakana bo. Yo, zama mwamba bi mwana mwasi. Azama mwamba. Yakao. Yo, zama mwana mwasi mwamba. Yaka. Atiko si mwamba. Na koche kografa mo ibo. Wile, bwana Sans toi je ne suis rien. Bolimono et salakanga bien. Sans toi je ne suis rien. Bolimono et salakanga bien. Nanuna mona c'est moi c'est qui toko lokola yo riche mon bébé. Kotikanga mosika te na koko kate chéri nanga s'il te plaît. To banana passe pas moya makas nanzela kilas tu le sais. Je suis désolé to bossa na passer to continuer love to chana se. Zoto de sila likolo no mama. Bona ba passer na linga ko mingi oye dango. Zoto mobimba na pesa no. Osayanga pena saya yo. Contact love sapana yo nalinga ko mingi yo yebengo soto mobimba na pesa no osayanga pena sayo contact love sapana yo contact love sapana yo contact love sapana yo contact love sapana yo sans toi je ne suis rien bolingo ne salakanga bien sans toi je ne suis rien. Bolimono et salakanga bien. Sans toi je ne suis rien. Mwenye na mokili oyo ndenge zamba sala mokili oyo pe apesa pouvoir. Je veux dire apesa pouvoir de pa ya mwana mobali. Mwana mobali azali muto yo po atambusa mokili. Moi chata mcheye diboso po atambusa bino suka abebisa kaka zalaka na bambe banaye. Kasi mobali senga kalifo azala pona nyinyi atambusa mokili. Ndenge naza boye c'est-à-dire nasina sali vio na ngai nasina sali. Nasina boti bino na mama na bino. Bino ndenge nous awana bino ndu nous a bilenge oyo nous ama na mai na makila nous continuer vie na bino. Lobi kuna na yebite. Na yebisa ka bino tangu nyonso lupango oyo eza lupango na ngai. Oyo na chikala na ngonga moko lokula souvenir ambongo na ngai. Bino nous awana nukukende kusele ba vie na bino na mibali na bino baki kusombele bino bipai na bino ndenge moko kusombele bino. Kasi na momo oyo nous awa c'est-à-dire ngai nde naza responsable. Maintenant responsable na bino na sina lembe nzoto elwembe. Mona tuka na kukakuluba na bino te po ba tension makanisi na ngai na biloko na ngai ndenge nazalaki. Yango na lobaka lisusu na bino te. Nzambe a loyalité a sali grâce ya kutindila nga mobali na yo zolo. Ilongi akala ayao zili na lupango oyo iza Nzambe ndaji. Yende akuma lokola responsable na bino bana basi. C'est-à-dire yende akuma mwana mobali. Mwana na ngai ya mobali ya jiboso eza lokola ye. Sikoyo na ndenge naza kuluba boyi. Pona ku contrôler bien na ko kote. Na lola ka pamba. Kasi muto yo achikali au apo aku contrôler ka bino. Na yeri no kubima, na yeri no kuzonga ezelonga. Lokola yeye na bino. Sisi sugiri kambo ezeli no bengiye, yebisiye, talaboyi. Okuko yebisa ngapeli kambo wana te, oyebisiye no solo na ndenge na bino. Kwanza yeye na bino. Zakuyo. C'est-à-dire pas zulu ba faut que kata chini su diko. Zulu. Pour faire ba zo que c'est l'onde ya boye. Nela te single na mutakala.
nini nango yo zulu lwati nini lwati sengle te ile tisengle mtu alobi na anyinjele te anyinte non parce que nous avons confondre makamu susu eza na sens te ye ya lwati sengle c'est-à-dire ndenge nazo kuloboboy akiko chai lo ko ngana lo baboye omoni makamu lwati sengle te nga uteteleka mukie naka bilo lamba na to kene so pour moni respect za te pa mbai na ngai nukende wa osomona ko soane komi na kata lopango bani baza suna respect na ngai te blandi msoka omona te mikolo nyasa ndako po asidi kininga monga na ina mbai na ngai yo blandi na omona bilo msoko na ndango te osomona bilo msoko kabibi ekomi na loba ne boye donc ngaso na telemi kabibi atelemi yango na zo ko yebisa sikoyo elongi akala lokolo mwana mubali ndenga za boy po abeta kabibi na ndako awe leko nini azangi po abeta Yesu ki kabibi amangi yo abetanga kade muchona ko moleki eh papa tina ni fala ke musoko mo bimala ki abetanga kimuluba na musoko mo bimala na nene ya kabibi kabibi zulema ambal na yo a frontière na bana no tilobi papa ane ko sango te kama mwana eh oya afuti kaka ndio utaka bemba nganjira nje azo futa kaka sayi ni kusali liboso utimba ngoleki tisusu bana ka ibelenge te mais bien ça pas la mata pas ondeliza alors c'est bien normal et ça c'est mon tipo et comme rangement des personnes sina nazali na yo de tutanga windini oh uringana lubati itele zo bansanga wini no ne bengi mwana ayo bangi tela yo lo bati di kambo nini yo ngai na yo to koma mpona na mpusi bon sina tikana msaki kotisa saki izala teki batokama ti yo pied levé na kokoma kuna kubanda mbala moko ko sapala ndene yo tia saki muna na bazana makambo jani muna tina be azana kimete kutezate jambe suonga nzonga na bangu bibira mo zotanga mishana na tota te yo banda kasi example na kambo yo banda yo tika te kasi ngane banda introduction na banda kanano boni mobile na boni ni bota kuna oyo kasi ya ndo ko volinga ko ko kusala kana ya bebo banda introduction yo banda introduction bongo yo na chama na yo benga kata kweni kwa ya zango yo zebende stressé yo ufanda ndio muna boboto so na telefone musika yo muna mwebuzo makambo muna consideration zati bien ndini te example na considérer te yo kanisi tina soko yo za kuchite biso to za kuchite kasi izande yeba likambo na morongo yo za wana na makambo buke makambo na no tata na ya bengi yo ya libota eza nano primordial za primordial kasi likambo oyo ngai mpenza na suka ngo na boyoko mpe na motema na ngai eza bel likambo ajua amoni moto oyo aza mopanzi na ngai oyo akundu kaka ngai likobi moko abempona naza moto anini te awa etobwanaka kasi balandela ngai na docteur eziko munduti te omoni te na banja nayebi te topawa te bapisaka ye toli ntango bakanga ye kraka bati ye kaka bakanga ye mpe aye kotika mpona pulusu balobaki na ye soko moso oyo odi osalaka juwa ya mabe mpo abetaka ye moko mosusu koya koboma ye soko toyoki lisusu te mamo ya ye lisusu kodekaka awa biso na mpe tokaboli bino yango wana abongwana yo toyoki makambo buke na yo moko moto oyebi makambo na yo ngai nasepelaka na amo te mpe likambo yango oyo ya libota tina mobali na ye adi otombaka yo odi obota te mama ngai naboti yo ekomba te bitina likambo na yo euti wapi
Teke, iwa pitala mona noko na yo Violette Dinganga abota. Papa tika biso to matoki. Papa. Bokele bokele wa. Papa. Et puis là ya na ngate. Aza koloba na yo kebaji. Tata, yo so bali Zulu. Des Zulu so ba kapi makende. Yo bali ngelo ba ta bo pese pesa. Eh na tiki yelo ba ko. Ya calme-toi. Papa, il on a singa liboso merci na responsabilité pesinga. En tant que bokilo na yo et puis ozinga place ya mwana liboso ya mobali. Merci papa ko tenza mapambola yo. Deuxième chose là que ba voisin ngambo ba senga nga bazana anniversaire samedi ou nous tous maman sa anniversaire na maman kata. Eh, non, kanya mushoso yoka. Kanya mushi. Comment lui c'est ça là? Soya comme papa na ndako. Comment lui c'est ça là? Nandeni. Yoka. Nous allons nous dire. Et le réunion ko tombo ko tombo. Bon ay comme ça là. Anya njele ji. Nkanya mushi. Ngala baki ba te église de msuba ya ko sala katani na bango ya de. Oboya ki. Ya ko c'est comme ça. Anya njele ji. Maman. Yoka ji. Ya aza koloba ji eza fête baza ko ya anniversaire. Eza pona makolomo ba kusala nini? Siko ya ko pesa autorité ya ko sala na likambo a point ni tense biso ba kolonda ko ça. Tamo aza koloba aza ko senga. Aza ko senga. Zulu. Singi ponga yebisa kinganga la belle ezela osola papa. Non Zulu ba maîtrise musuna ozwa ko niso sa faute nanga. Ya ko ba maîtrise musuna ozwa aw. Mama ngaso bo continuer bo non pas bino non là pas bino na kata ndako ata sans fois longa kalebi matela kata ndako. Je Zulu. Bon ngala ça bino za momentanément bloqué na biso. Papa. Ngana za koloba ji. Zulu. Ngana koloba pango ji. Mam so ça on semble on mbana mboko lo bango te. Je ngana za koloba ji. Ngana koloba pa. Papa sima na biso nini hein? Eh papa to kabuli ngamu na ngamu ti papa za sima bino te hein? Tika ji. Ngata ki super. Yo na mama so papa. Et la faute nanga pona ata super déjà. Kotala na bongo teologi. Au moins ça tient na ki. Kotala na bongo te. Eh Zulema, ye écoute te. Na boyi nanga. Eh simba te. Eh simba te. Na ka papa biso. Ki Mario na a te simba te. C'est on vient ça trouble la kati a te. Mario a te simba te. Ko côté a simba te. Ko simba kala nzoto papa. Ko simba kala nzoto. Kana mbimala ebo asiminga nzoto. Bon regret. Baba la mamba na beta fafa fu Mario akota awa. Teba kabibi yo mwasi. Yo mwasi nemi. Ala kono mayo tuyo. Kabibi tele penza biso. Batala basi batala yo. E yo mwasi yo. Yo. Di boma na yo. Te papa yo te. Te respecter te yo continue na yo. Mpe yo terero. Bute zate. Itinango yo mena kande kisi. Yo longola kande jemi. Yo batiaka yonde itoko oyo batiaka basi na matisi mpe bajuite mi balongoli yango wana kiko saka yo brokiso to boni ah atike nano maruba na tata na abeta nano ba kutoken mama na yo na kanisa bande introduction olande introduction ndenge mama na ya bange docteur Ziko Munduti azali kaka pona kotraite makambo etali nini te azali moto oyo azali ginekolo tolubi teke na matali bato oyo basalisaka bazali te bre baza na bango kasi omona mpe ifori nini biso moko baboti na yo tuza kosala na ntina na yo mwana na biso tolubi dukolo komi tubenga papa tuyibiseyeke okomi na kimi nayebi te eske nga mpenza nazalaka mwana yo omanga mpenza zemi na omemi zemi ti oke kobota na maternité neti nga na omona nde boposo néglige nga tika nano makambo wana nga bandekenda libala pa deta tika nano makambo wana o deta monisanga jila tansiko musafiri nani pasiko oui zila nanu to solo na mozamba te ya zila to solo la nanu ya ka be na community bongo tinaza ya na community ya ngiri wana tuzana tina wa merci obe na community ngiringi merci tina merci no yibi passion mama ni ya aizala kanango papa nga ndako deta na sekate na sekaka te nde baninga wana mpe na libala boye e mwana moki na ntongo mpe na sourire nga na sekaka te nalamuka na ntongo deta banda kofinga na ntongo
Mafatu. Yidada. Kado sasa anate. Ajali. Ma pardon aya soki moyeza sombela nga mo eloko moko. Eh. Kadozo. Kadozo Maman. Sipera bako be no pe yake be no kiti. Bena ndako bena. Bapongi bena moyo be boye ba po. Boye bena ba moyo mtoko pe mate pena mama. Bongo ko déranger binga bena ndako ya mobali nanga. Sina oke ya no de data nde mutako mukaka. Nani? Data. Asai. Akuluka yo. Bora que me fale mo coroana. Bora que foi pensar. Nabia, osana temps osalela nga wenze olambela nga quelque chose. Comme ça t'aide. Merci. Comme ça osalela nga nini? Thomson kaka bambongo ya minene wana. Non, otumbi yango ya kotumba. Okalingi nga makeba. Comme ça, elle a fait son quelque chose. D'accord. Arrête na Elifina. Bala ma fille. Aya kozwa ina tango ba 6h. Nalobi te na mama na ngaza ngala mama na ngai ayebisanga mwasi mobali noko mana tongo fu mobala lia aliana mbala ko mana nzala te nalobi papa moi bi maboye ezati zelese lota mo loko moko olia deta telemi na portail tela musenza mwana mwasa mongo oyo yo utakande mboka yo kela mu yo opesanga ordre songa alingi na bima Yoza nani? Mutangaza kasora. Nebide tozo le bisanga na tongo bona salioni mobali nanga. Na sala ka ko mo sa ko sala femme soit soumise bibe lobi ngo na salaka. Deta. Ozo sala nga boy lokola mutu mo. Ne bala ona mawa. Yoza mo sa pona nga. Batangi na ngabina basi baso pena yo pe batsayo. Kisi ta pamba pamba o mo sa so bota te oyo. Mama. Wana na miso yeye kabala. Na miso camarade na ye Lifinda. Papa Sony. Réaction na ezala kinini. Réaction na yo ezala kinini kasi makati wana. Tala papa na komi bien na pemi kutu teze na pema na so na pena ma papa na ma mama. Bongo na rappeler. Wana ye tata jira ojo sora ka nde misiko yo nango na tuni réaction na yo izalaki nini tangu ye na misu ya kamaladi na ye aza kuluba papa na l'arti nini yo salaki na sali nde bote yanga na ebisi mbali na papa so sali mabe elimbisanga ezaka nde papa ya ebisanga mama ebisanga ko bimala nzala te na mabe ko kiko joy on pa ko ika okay bo sanji moro mama banga ko ya mo yemo atikela ngata 2000 ote abimi na leli bana tongo tibutu na oke kolala na mayamiso na sali detemi na dinga mobali na ngende mwasa ko dinga mobali na ye papa na respectaka yo ya kanyamani to ima kote bongo yo kingamba mobali mama deta bisaka ngate ata bapesi biso invitation couple yo nini mosi mabe mosa ngalo kwa ya mama ndenge ni mosa mongo ke mingi na misa bato mosa musenzi ndela komi musenzi na komande mochwa wana mpaka kuna na suko na boyera kuna na bongandanga bajaya ande kuna iye deto balinga na mbongo ebele mama na batanda musenzi deto ofinga mutu moi sona lamuki kaka na taka bien te na bitete basi olinga mokai na ngai na loba te deta bimana ba voisin na veni kona ako papa chéri na matadi ninga za benga dete ka papa chéri bo baya wazande tuka jibe papa na sala boye nga mwana na yo jibe papa chéri matadi deta
na papa zela ngo pa koma kuta atika na makambo mosusu ya bojobo oyo faut aider sunaka banda bosoni banda 6h 2h basi babenga ye yoko e moi ça fait na téléphone be mama na yo ici ça c'est que mbani na ngai yuka madame ye de tango zo mona ye nani ye de tango azako ya kwa bongo poni Ziane Ziane zala mama yuki Tina kenda na yo bikambute Olala lobi jamba wana ya mai pela Tina solo na kati dia ezakuna na masaka bya motek lobi tukubanda lobi tukubanda saka masango jiwa na na Afrika tata na ya masangeza wa nome yili yango yango ye de tango ya zako ya jabongo mosi mbinga boyoro kwa ye ekea mupe yalo bate ekea makoka ina yete boni saka zaki batoyo bazan toto makolo kwa eme chindela sana jeni basinga wana kambe batu bakana deta te kasi mosa longa mbinga monene boyo ako mandingeni ya tera kai ya koka ina yete ta yena bolole uza moboti makambo mosusu ata mwana aza kopesela Paul kolinga te osala réaction moko oye ya brutalité liboso ya mwana bongo ye motato to akai ate ayebilaka babundamela ye santu deta tondinga okoko kuluba okoko uzala contre mukilo mabisa ngana nazaki kokota aka deta azali kola aide yani tubusana te deta azali pe mwana lokulu biso ya lubiti biso pe tozalaki koyoka deta lokula ya ye biso mokuku tundengi tozaboyi tozosalaka masonzi konga ntango nayebisi bukilo nalobiki azosalaka mikolo misato kaka akuzomba wana sikolingo te ayoloba te ya Tina akosi akusala mikolo akosi ye makambo tika biloko wana bango nyonso baza bana yede taza mobali ya ekelamu te soki ekelamu alobi likambo wana te moto na yayibitaka experience ya vie yango ngana yo mpo lelo oyo biso tukoma mototembi azoko nde tazalaki abakambe ngai na ju ye na mokato na ombi ye ngakau njambe na bino kutu wana nakotaka duti te bukilo omonaka bukilo te komona ngai moto amone na ngai te ntango naje ozalaka prase na yo te natie prase na yo te yo bukilo na ngai mpe bukilo banaka te komona tanga ti bukilo simatan simatan amemi ye bongo namema ye te nani nani Tina eloko yango ya nini abe ye ndenge aza wana mpe Tina baza na Tina boye mpe ya ngati ya Tina boye yakoma ngai te asepena lia na kuna yo nakuna waposho osepeli te asepena lia na kuna yo ntango oservinga aza mpe na posa yo mpo lia biloko oyo olambelinga nema biloko olambelenga oservinga na leongamo okengi ezala te twanami biloko funa mona ndeni yango lia biloko nalambe na yo nayebi so funa lia na kuna yo ta mosu kuna ngai osepela na motema nga oyo nyonso oyo olamba nakoyebanga nde olubai na telefone nati obengai ngai omona ebisaki oyanga na ndako totoso yo loba na ngai oyo ozalaki nango mposa parce que so banda ye déjà manga mosusu na telefone oexplike ngai olobi yango nayebisaki yo yaka na ndako tosola soko bandanga na makambo oyo ningo banda ngai tela nzembo bino bokoma nango kaka nakotisa mobali na ndako nasala banazongisa akaboli biso na makambo te obanini mabe parce que na telefone yo olobi na ngai bara so mpo oyaki koluka ngai ye abenga nyonso epe alobaki naza te so mpe nazalaki abombi ngai me ngai naoyebaki nazalaki ozalaki te na boye parce que oyebisanga nao kasi problème ango ezalaki nini problème ezalaka nde nayaki ka awa nayoki ta porte namoni nta yo ofungolanga porte
ok wapi zonga binga nakinde wapi nayo luka zulu ozula zato oluka nini oluka zulu oyelateli bwepwani obiteke zulu akoma marie zulu da na bala akoma marie mamuni oloba na nga zulu akoma marie eza mabeso na yo ta elateli nanga oyebi nga première fois mona ngo lelo ote na sepeli te na lingi pe te ki camarade yo na zulu moto otako kabolaka bibi ndako bikisanga avinga bikisanga libanda ya boye pete so na kabina obaye na ko ya na boye na ya lisute on to kuta na musika oui la baronne na yoki wana mbanda to me mango milai te ba bébé belé te na yoki na binde no solution problème ezati mais atika maintenant so sala on ta pas na mais pas na ngati jamais na moi sinité après tout là continue pour dire non problème anita bala la ngapuna mbele bini bala la eza ngala sala lo kwa sibisi oya ninga mtuza tata mbaopo tu ngasa lo kwa sibisi nalia ala mundelelezi na ulia ela matendo ulia sukari na kusomba una mbongo na ngai ni sukari pesa na papa yake na aya ivena na sukari no se pega na fungwa no sona umbisa kau kwa siko kuna matari ya kufanya kakotea kari javu ye biso za ndele papa Bobi la baba soda boni. Eza ka look na sepele la ta. Na ndira bakangi yo leo. Otie suka caméléon. Asa la page à la mode. Ni bele ba jeune. Lo la ka la page. Bana na vanda ta bilambo ba kader ba ndakunda ta kala. Yo boy ba kena lati à la page à la mode, il faut na la ta ka banini oyo ba. Ena dubi ya la ti bilamba ba. Ba despe. Mais bilamba so la ta ba on ça à la mode. C'est quoi maman bazou ni yo sala kadenta. Oza moi c'est kitoko zo ebele pona nini. Baba le ba pesa yo valeur. Maman ti dit zo la fondation la grâce. Voir même ndeko ya muru yulu matondo. Tandela contribuer na bana bino. Pourquoi vous allez qui me dit tout à fait vous êtes pas mal à l'aise. J'en ai marre. J'en ai marre. Le on est wana toujours yo ba foye almami na buta. Mais il y a tout. Mbale tu kele cabinet alme ma téléphone bizarre kwa mu. Tu yo kasulu. Zuwa peso kele ki e koko be zabe musala ya mbali. Et comment on fait les moubales? Il a bon goûté, ce jour, on va. Oui, mais nous le voulons. Vous le vous en avez pas yuka. On a zo yoga, bien on va zo yoga passe. Kasina auto yoga. Pour amour, les amours, moi si ya. On s'est payé mon bain d'endroit. Est-ce qu'il y a des amours, les amours, c'est d'être comme on a fait ya. On a pas gagné. Pas du matin. Kasi zo linga te po yo vous le qui na munene mini. Akumu kuma mwana mki. Ndio kwa régime. Uri kusa régime te. Maman d'être misanga te. Ata baye une invitation penza kende eza boye bapesi biso comme invitation mariage ata invitation moko bozo kende eza anniversaire dete jamais bimisaka ngai kabimaka yo mokoti sikoyo bimanga moko ndeni mama dete na quartier ana basi parci parla na veni mama dete na basi ata 4 na veni moko yokanga bango bien bayebisaka yo sebekina ngai nga moko namoni deta nayebisi dete yaki wenze dete nake Mon je fais la blouse avec la prochaine na garder mon na kometa musika ya amour na kozonga na zo kota kana porter ko deta parce que maman fenêtre kasi to to de fenêtre ni to mususu ko aso banga ka parce que yo muni kana ngundisa ye o menacer na moko na tala deta mala mwana moko ya voisine biso mwa ya mkiba ukanga pende tele bakangi deta balaza na kata ndaku na ngamba mama na kata ndaku na ngade deta beka na ke wenzi bakana mdamade mwana na liputa nga liputa sikutala kama moza liputa pa mwa sasa liputa pa loso mama okiolimbi sangai c'est que deta mtazana re papa balobaka na bongo c'est que deta mtazana re il faut koyoka pe munoko pe ya pe lisusu oye nem to lobit parce que jusqu'à l'heure pe toujours ka bato bazo ko memele biso basamu no moni sa mais non tout ni pe ya te c'est non ya te aya parce que ne yo ebeli pa na yamba téléphone na deta ngamu na deta azaki onala na yamba téléphone na deta moi si on le téléphone na deta ngandi na zaboye deta obi ko ça tu es tout pour moi
nalobi te mwasi alobi na date nde wana alo katika ndi ngai date nini ayebi ke loso baba naolobanga nde wana sikoyo nasala crise na butu wana nabombaka na bite eseke ya libala batunaka ta mobali komenasaka ye nini na balabala nde bien te yaya bazwimemi na balabala azomela motuka azwi telefone zwi yango mama totuti yango tata yo moko mama ndosala ndeni bibla bisinga femme soye soumise ndosala ndenge nini balobi yo ozaka ta na simisi te nyonso to yo olobaka yango wana mama eza bato bandinga ya libala na ngana dete te ndomoataka ozuzumanga nini mitelaka tuta mwasi mwasi batuluba uza atandesi te nde oza wana ata mobali auti misala ye upesaka bisi te usalaka tandesi te kalisizelaka te yo mbala moko ozaka so kaka kopi mbala moko oti proche na telefone ubandi kutanga banimero ya bato ubandi benzire ubandi bisibaleso nzima mwana osala ngo ndeninga ku telefone adeta kuna simba ngota natala mesa deuxième du jour babini muzaka na deta na ndako leso ndia kuliwa na ndako na bango aya kota ibabini muza akota neni leso ndia yo noso garde ban noso garde ban nasu garde ban olumbi mabe garde ban nani mabe ndeni mama nga zaka stressé sikoyo ndenge baparole babengisi awa siko bandi deja bomoi ba docteur kasi namoni elobi nazalaki lekele pa docteur mwanzali docteur mwanzali apesi yanga bakisi namela wana 3 jours obongo nazwa nde lokola nazalaki lelo naokende camarade ya delta wana ya joueur Jean-Luc Mwaki abengai ngai alobaki asombelaki delta bachemise moko boye nazwa lokola azaka pembeni na bino nazwa yango bongo naleka namona bino aza mwana bino papa delta aza mobali na ngai narespekte mobali na nde mosa kongo respekte mobali nakola na famille chrétienne yoki wana kodisipente tika mpo kosalaka yango te soki pene yo uza pene mutu ozake odisipentaka okukutisa biloko wana tuna na mbali tina toilette ubutiri telefone mukowokamakana yango bana bakini mama na bilo okenda bilo babengo ya kuzwa biloko mapesa na mosala yombala mokala ubotebe eza lesonzi eza lesonzi Nada mobali na ngate po deta kuna simba yango te simba te po deta balbakini je simba te po deta yemo kwa nini albaki yango amu ba telefone ka sawa yana kele ngomba una shamba oyo yambila ngomba penda ya yambaka ne ya mobali na ya oyambala yo ne amune mba telefone ya kipakate ya komela kuna majampi telefone mobali uyambi telefone donc ndire ado ndire penalty ayamba yo ndenge semaine soki ezaki eza bongo vraiment trop beaucoup chargé mobali aza mobali na yo mpo aza na confiance na ye so mwata kumuliwaliza sofiasi ambaye na yedoge selo bolingo bebi bolingo sofiasi eza te isili eza sofiasi yo okuyibisaka ndenge na bapage nyonso seleki tosololi siko bambalango ye nango eza wa obuyaki yango opasi nameki bino eye na fete nanga esoni yole soni soni opana tokiselo tokisango mama iseleki tisitubongisikumina bambala ndelakola koyaya ebumziokola makasi biso bosi mwa utani no lubango soki evaka papa chie ye mtu tosala moteur ya car na exo tokitya moteur déjà avant-hier sko bato video batravo bon amoyaka semeki yobi kaka babula na biso kaka futi te mwa transport banini sanga mwa second
atikala kaka na yo ti opelengela bima avana ozende motu obi nde onanga na Laurent Ngwaba nasalaki transfert mo avana koma siko po ya opesanga ngo likola koma eda po ya opesanga ndelo efantinga na ozela ye mais nayebi koozela nango ma yebi kaka osemeki nabosona akende ndenge singa lukiwata 3000 ndalala namene explike o esoka o la mutu omoi masoto anani mokongosi liboka liboka asala théâtre na libango wana nini nasola na bomo esemeki naso nakuta na ye donc balimite na ye 1500 donc ezanga te so apesinga longonanga osemeki lelo bakiselo 1500 likolo eza 3000 comme ça kozalaka Laurent so Laurent ye nga mona obengo na telefone nakombela ata 15 $. sala ngome osemeki na c'est bon taka obi yo pena ya mogo balinga bayaka semeki boye pesemeki ata mo chance zonga bandofuta ngai osepela no bandofuta biso ta bamettre bagarage nde baolia biso bambongo ta na travaille na garage ya petit na nga mo mpenza Richard Landula mais afutaka nga te Une semaine quand on a pungi santé changer boni nyam. Parce que mon dos entretien na bien, c'est pas tant qu'on entretien bien. Maman tu me l'as ba minyo, ba sango mon robo ya sala ba mélange. Vu qu'il y a un kokonda konda, il y a un mélange pas tant qu'on a colia kana kolala c'est qui beau. Mbara mo. Mais à la vitesse na tika ma okutu on va se na continuer. Na wala le kanti ya mbongo. Kana mtu ngana mwana matama hivi mimi. Otopoto wala de bonyo. Oui, ça va. Et il pose dans santé bien malina agenda. Yo penda. Partout. O patrão eu tenho lá. Patrão eu tenho lá. Bonio. Oyebi katanzaleza bino biko kumusisa na mzala benze. Ona ndeni. Oh maman apéritif. Non, même pas. Ah, Cardozo. Même pas. Bonio si vous allez bien. Oui, ça va. Mais pour mon santé normale. Ah. On va sentir ma confinement. Et santé normale, mon mieux. Ça va. Dieu fait grâce, on est là, on se bat. D'abord, on a une semaine à zone, on attend sous un monte. Ah, on a le trop. Mais dans moi, tu mets sur la tête pour un restaurant. Oh, on a un bureau. Et l'autre, il y en a. Voilà ce que j'allais en rapport, on a bien venu. Tu viens un restaurant, tu mets la table en ville. Ah, ok. Tu vas accompagner la Quand c'est changé comme ça, on s'est changé. C'est bon. D'accord, à tout à l'heure. Attendez. Ça va. Mais dès les catés. T'es na ce qui boit. T'es na ce qui ne se boit. Eh, c'est qui boit. On t'a changé la minute, il on t'a changé la minute, il n'y a pas de jamais. Je ne sais jamais. Mille esprits. Mille esprits. Et on dit que ça commence. Alors, pourquoi d'abord tanga de la ebiso mo ngosona mina ngata mibale mutu koma déjà tu obina des autres mona o seko et puis tout nanga nini elo esala ke freiner nga bongo to na su appel ya l'impresario Seba Maimuna o agence Vulu Investiment ton bi même bambo la kusudi o ya ko ya téléphone bambo ye bela se ka téléphone de sonner ne la koma ona se kuchite écoute yaya je sais qu'on a coûté. Ok, même à quelle est là? Tu know, maman, on a vu la Seba Maimona. Nous avons mon assez de l'homme à l'âme. T'es non, t'es.
asosinga kaka bina osala bina petit na boni boye kwa bianga mukonji munene taka seba maimona nga bivina na yebi agence eza moko na kata Luanda vous l'investimento ya vila nga seba maimona ya na sekati na le na sekati na le bato sekati zeta na zongi sukobina na bi ta omotango bina omotango bina na utaluka ye mo subiti mesumo ngabi oh nina na boya bon so na bon so ni so za place na ba choka pa na ko talo mi c'est déjà match na mo ba chako da kaka yo na simono za na so zo bino cheka et puis ko omoni o Oleng sabo poani mama na ngai te fa ene nda ka saba si ba ele ga yo ndoki nina ndo speka da ko ka tinga non il est kitoko makasi au saba oui bébé bosali kotiema ndeso na moto papa efo papa jiklonjili akutala kaka ne papa jiklonjili mwana kota suka fo alias bo mta olamba utubi makasi boy Zulu kama nanga mwa motema pardon mtoka bola bisa zate pardon wana camarade tongo boy kotama banda kwa bato kovanda na banda na bino te mwana belo musune ti bablo ko pendani ko mwana neti moto je ka ne pena ilo ko ostali azelo aza famare afamare mo sabato il faut la même bana yalia bazam pa para na ipea tamota masolongo esila te ba parents ba kina ndaka mobali to ba kina na ndako na bango moko pende misuza mipende opesa moto te moto amayele te opesa mipende minene boye mayele nyonso eke mipende soba bolole mena bwaka soa te bwaka te sina loba deja te bwaka osasa nini bwaka osasa nini basi apapama pardon tondelita bengela bengela na yuka mumswana wani mosalana zuwat yani depuis quand tondelita inakufi mami zela kataninga njira ti ono comprendre ti no moto ni na oza mama depuis quand church ti atona kan church ti quand church za ti kamolaikas donc te tika no transpirer ti moi je suis ya kuti boy c'est pas propre ti ta ubilo msuko kulo bila ngodi pino za na mwasi ndesiko sanyi minaza mwasi na mobali nanga yipoza mobali na mwasi na yo ben oui oui omeli masanga mais je suis tellement posée que je ne me devais stresser s'il te plaît naïbi na bibi s'il te plaît tu m'étouffes là oui ton et petit que non ti et naza qui me reste loba et belle bangisinga un homme mariage mingai ben oui on a célibataire au kosimba na bongote et puis pire petite ya moi si na une lambe na te to ça des exceptions on peut faire un bat bakanisa ka pinding bat balinga geza to ça na nini na biso exception semble na bien au milieu du katoni tenga vu ka fodi kana melo et au chemin d'avant c'est sûr moi on les a ba fait non on va faire la vie noter comprendre que au milieu ni non il dit que la vie non ya on aime te saluer boy c'est ça Marambo saluer tu es hors de toi Marambo saluer voilà et ça yuti na habité et ça c'est pas pour la première fois na kotanda ko na lamba na torchonner na kutu na sengi tout ça à mon nom déjà mais quoi ça na mapuyo za moi ça mais reste fidèle à ta femme quand même. Il faut rester fidèle. Hein. Tu es non marié, donc respecte ton statut. Ça sera aussi oh, bah, tu as mon déni. Oh. Bah, tu vois là, on a la beauté chinoise. La beauté
Moi, je vais faire piercing, piercing, tatouage. Et c'est une semaine prochaine, on va faire un piercing dans le lème. Et ça va bouger, ça va choisir. Et pas avec l'amour, c'est une bonne chose. Mathé, ton delta, s'il te plaît. Ah bien. Je vais changer de téléphone. Le téléphone est combien de cas? Matomala ilai, tuende yaya. Adam na Eva tango bakutana ki Moise azalakite. Yalelo yo, yalelo, yalelo yo, yalelo. Masumu nyoso na nzoto na ngai Moise. Masumu nyoso na nzoto na ngai Moise. Moise papa ya zeze. Moise papa ya zeze.